Ma Chantal, olobi nini? Kofanda te, nakei mpo na bêtise ezoleka. Nani kofanda awa? Maria, tu es de quelle nationalité? Likolo na ngo naza congolaise. Français, parle en français. Ko stresse ngai. Ndozo exige nga français, opekisa nga lingala ya lokola olingo kabola nga na fufu. Batindi nga naye koloba boye, bakonzi batindi nga, oyoki? Bakonzi nde batindi nga. Bino bato bakomi kofingana na TikTok, oyo bata poto baleki, oyo bata kini baleki. Bon, le débat, ça va se faire maintenant en français, oyoki? Nga na obanda na kofinga na français, boyokake français eza pasi mpo lingala tozofinga na makasi, tokende yango nao na français. Oh, je suis avocat, je suis avocat, je suis avocat. Avocat sans procès, avocat oyebani te. Eh, tato junje robe de nuit, cravate nyom talinga midi embika. Tout à l'heure totosenga nini? Bacritique d'émission. Mo soki moto azocritique, otali place eza fight, yo bongisi yo. So babiso oza mwasa malili, malili eza climat. Sikoyo yo mwasa malili, yo nini? Benga ye mwasa moi. So eloko nyongo ekoma badegré, badérangement, kodérange bato ya makelele ya pamba pamba na bémission, ça n'a pas de sens. Tokola mwasi, baloba mwasi atongaka mboka te. Est ce que eza normal? Or mwasi aza motu oyo aza bapesa ye place mo boye ya koéduquer. Emoni papa tika azwaka place ya koéduquer motu. Bonjour et bienvenue sur Cool Media Télévision. À Myriam Koulou, la présentatrice de Cool Media Télévision. Je dis un grand bonjour à celui que j'appelle Francis Manvi Piba, rédaction l'ami de Axel Toya, Bopesi Langambote, na maître Deus, hein, le roi de Tomé na Orléans, Bopesa Bambote Bele. Kraki Airbag, triple nationalité, Bambo TPD Nayo. Merci à Mawe Jackie derrière la caméra. Merci à Maman Croissance Vita pour la chance et puis bonne fête de mois de la femme. Hein, et à mamie, il est là, bah, bonne fête. Je suis avec Nams aujourd'hui. On va parler de ce qui se passe sur les réseaux sociaux avec le femme à Poto, Nabasi Akin. Ah, moi, comme moi, il y a vraiment moi, trop, trop, trop. Avant de commencer cette émission, je vais demander à Maouja de nous illustrer déjà une vidéo où bazo benda na makasi penza ko oyo alobi, oyo alobi, alobi, et puis on revient et puis je vais vous présenter mon invité sur cette plateau. Je dis merci. Basi ya malili, bosokola mbala moko na mokolo. Tosokola une fois, on accepte. Omoni makambo oluki, Maria? Mama na nga, nazomona, naomona siko nga naocomprendre vraiment te elo nyonso basi oyo, eh? Karine, dis-nous pourquoi tu aimes répondre à tous les commentaires en français. Je dis bien en français. On répond aux commentaires. Karine, elle est comme ça. Hein, même si on l'insulte, Karine. Ma Chantal, olobi nini? Kofanda te, nakei mpo na bêtise ezoleka. Nani kofanda awa? Maria, tu es de quelle nationalité? Likolo na ngo naza congolaise. Français, parle en français. Ko stresse ngai. Ndozo exige nga français, opekisa nga lingala ya lokola olingo kabola nga na fufu. Te toke mama poto, mama poto, surtout yo représentant basi ya poto oyo ata na États-Unis. O Nzambe abomoi, o nani, o nani? Molimo ezotungisa mwana ya mwasi, molimo Nzambe ya baujana ya babuka mbeto. Alati kutu soutien te, alati kutu soutien te. Tala maquillage na ye. Nzambe, moto na yo, délivrance na nzoto ya mwana oyo, mwana moke boye, impolitesse, azobanga mikolo te. Hey, yo okangisa banani? Okangisa banani? Oh, je suis avocat, je suis avocat, je suis avocat. Avocat sans procès, avocat oyebani te. Eh, tato junje robe de nuit, cravate nyom talinga midi embika. Tongoli misu, on dirait ndoki. Moto ekende kotumba, moto econfondre bamilimo nyonso ekanga ye. Namoni 10 millions na kati ya nzoto na ye, ezotungisa ye, ya nyoka, ya dragon. Ebima, délivrance ekota na nzoto ya mwana oyo. Moto, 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 kaki ya moto elibere ye na kati ya bangunya. She oyo fishi du proti buki mbande utamakolo na kala baza kunda bato yo mabi na kundaka te. Seka ndoki, bakundaka abimaka bongo. Li na kati ya libulu, tala misu, tala bacrayon, tala beauté, on dirait bamare malu na ntango ya kala. Moto etumba, moto, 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 moto ekende kopanza. E alata soutien, omona boye na se mpe aza na eloko te. Moto, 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 moto. Comme vous venez de suivre, hein, vidéo wana nde ezolobama basi basavoto basa malili tolukaka kaka makambo, hein, balobaka basi batongaka mboka te, mais tosala mwa effort ya kozala mwa respect, hein, respect entre nous il faut ezalaka. Nams, bonjour. Bonjour. Boni? Bien. Santé kitoko? Très bien. Un petit mot à tous nos abonnés de Kuli Media et puis tobanda mbala moko lisolo yango toyebi. Nga senga mwa mingi, toyebi ti abonnement ka basabonne beaucoup plus na chaîne na biso Kuli Media Télévision et ba commentaire, ba suggestion na bango eza vraiment très important pour mosala ekende liboso. Voilà. Non, mais il se passe quelque chose sur les réseaux sociaux. Basi ya poto, balo baleki, basi ya kin, basi ya kin, balo baleki, basi ya poto. Pour toi, quelle est la différence entre mwasi ya kin et mwasi ya poto? Ah, mais moi, mibali na bango nde boyeba. Bonga na oyeba ndeni. Nga moni moto aza mieux placé oyeba ke mwasi aleki mwasi eza mobali. Parce que bango nde batiaka ba qualité. Vous voyez? Ye amilobelo leki parce que jamais moto moko amona aza mabe, hein. Grand P so ye grand P ana oloba aza mabe te. Oh, grand P, grand P wana. Bon, aza mabe te. L'autre fois namona garçon moko vilain alati culotte nde mwa babe malobi lobela e nga amoni ye vilain eza jeune fille e beau garçon lokwa bo négligé. Voyez un peu. Donc mutu jamais milobela aza mabe. En fait, je dirais débat oyo na sur le réseau wana toute sa publicité na monte oyo sala un peu makelele sur mamba basi ya poto na basi ya kin. Moi je vois plus eza les hommes parce que mibali wana ya poto tomba ya kolinga biso bayela biso par rapport. Non, c'est de la bassesse. Comment ça? Ah, moi je trouve ça la bassesse. Moi ça poto, moi ça kin. Towela mobali, kowela mobali tobengi yango bombanda. Bango bazowela kitoko na koleka. Sikoyo oyebisanga. Bon, problème wana ebandaki boye. Je vais être claire parce que moi aujourd'hui va illustrer cette vidéo après ici. La fille a dit ceci. Basi ya poto bazalaka na comportement ya bien te. La plupart ya basi ya poto basalaka biso ba fier, ba vantard, ba welaka na mibali na bango ba mbongo ya bana. Voyez un peu place de bandi. Basi ya poto balingaka kozwa mibali na bango en charge te, bango bazalaka tout le temps caillou, basi ya poto ba impoli. Tu vois un peu. Et puis la fille, deuxième vidéo, elle dit non. Mibali na bino nde bayebisaka biso bongo. Tu vois un peu. Oui. Moi je dis, bato ba créer débat na eza mibali. Et surtout que toza na monde de la femme, ba niveau kofinga na ya bandenge otali na vidéo. Nga yoka baloba ba mibali bakola te. Wana na eloko oloba te. Soki ba mibali ba créer eloko wana, c'est par rapport que moni soki mabe eleki mingi nde ekomi kosalaka baloba. Na place ya basi ya poto basala ba débat, bamibongisa. Ya mabe te. Lokola nga Naomi boye, tout à l'heure tosenga nini? Ba critique d'émission, moi soki moto azo critiquer, otali place eza fight. Yo bongisi, yo soki biso oza mwasa malili. Malili eza climat. Sikoyo yo mwasa malili yo nini? Benga ye mwasa moi, soki eloko nini ekoma ba degré, ba dérangement, ba déranger bato ya makelele ya pamba pamba na ba émission, ça n'a pas de sens. Tokola. Mwasi baloba mwasi atongaka mboka te. Est-ce que eza normal? Or mwasi aza mutu oyo aza bapesa ye place mo boye ya koéduquer. Emoni papa tika azwa place ya koéduquer motu. Non. Celui qui trouve une bonne femme trouve le bonheur. Eza que non, ba biloko mo boye bien, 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 faut ezalaka. Passer le temps ya koloba makambo yo leki nganga na leki yo, eza, ezo refléter ki bo mwasi. Surtout toza na mois de la femme. Imagine bo mi pesa. Boso boto ya meke, bosala ba émission te ya makusa, eh. Ke bo bando koloba mamba buzoba boye. Nga vraiment, je suis pas vraiment pour ce genre de choses. Te basi ya poto nde baza na berere ebele. Parce que moi, ata totala bango na ba film, ata mibali balobi te, moi tata ba film bango totalaka. Ezalaka elo ba réalité to vivre yango wana nde topesaka yango. Et même si tu vois, so omona kaka basi ya poto ata na ba film, bana ba comportement moko un peu bizarre. Bango parité loko euta pa na bango, bango bamema yango ti na makambo nyonso. Et bayeba comment ko gérer ba mibali na bango te, foyer na bango te. Et elles sont là juste pour na moi, tu vois, patati patata na ba français na bango wana. Et bango bango monaka nga na mona Messi eleti nga boye Naomi aya nam so singa na ebolo ba français te. Correct. Et problème te. Nga za congolaise de nationalité. Ah mais te langue nationale na nga ezali lingala non. Oh ya limoso langue principale. Eza lingala. Awa minoko na biso ya mboka. Yo deja omona Messi ta ba comment joueur oyo wana Neymar awuti kuna Brésil aobeta na Paris Saint-Germain. Soki otala ye interview nyonso aloba ngo na français. Aloba monoko na bango wana soki portugais soki espagnol baloba portugais na Brésil baloba portugais. Aloba asalaka interview na portugais. Na yango alobaka Neymar aza soki ndenge nini non erabese te aopesa oyo ye aza nango et surtout neti biso la femme congolaise topesaka oyo toza nango. Moi ça poto tu viendras pas juste pour tu sais non tu fais bosala make up make up yo osala yango bien koleka nga po euta kuna biso awa toyebi na biso yango te bakala biso ozala na tomekameka kaka. Mais bakoko na biso akala ezalaki no basine na bango so bamarke oza plus belle batio basine mwa boye awa bakati ba awa. C'est ça la femme africaine. Et biso lokola toza na tokomi koluka to moderniser nyonso, on essaie un peu à imiter. Imitation ezalaka nde moko te na originalité. Vous voyez, bango baleki biso kaka na mamu na bango. Eza en fait bango ba comprendre te. Ba avantage oyo bango baza nango, c'est pas le même na ba na oyo ba femme africaine baza ko bénéficier. Sinon, toza biso nyonso basi ya. Et la vraie valeur d'une femme repose dans maboko ya mobali na ye. Déjà mobali déjà soka komi koloba. Pourquoi pas ça ba mibala kin ba olobela ba sapoto. Mais au contraire mibali na biso bazwa bango nde po ba flatter bango po ba pesa biso. Oui. Ba, jamais mobali na biso aza azwi yanga kopesa kuna esimba te. Donc fazo que soki aza ake poto aosaka yo ayo bala a. Bala ngai. Donc mbala kina utata ko bala ye kuna. C'est rare. Bango batika bango ba donc ngai so ezalaki ngai nomi na mwasi po bango ba basi ya poto ba mindele te oyo baloba na ba mindele te baza ba noir ba mikomisa basi ya poto basi ya poto eza ba mindele eh ba italienne na bavandi vandi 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 kuna bango bamibenga basi ya poto na droit de terre vous voyez eh baza ba basi ya poto ba droit de terre na bango mais bato fo balobela yango batika bango babengo tosalelaka ba droit du sang hein. Wana baza mpena ko banationalité yango mpena bango vraiment bakolo mokili basi ya poto so omoi soko mwasi ya poto ya couleur ya mwasi ya poto ya mondele akoleka batana te alobaka ye aleki na kito asala yango te ana tana te bino basi ya mwindu bacomplexe bomikomisa bomiloko bomikomisa basi ya poto omona ke eh, omona mamu na bino eza kaka ndenge so ezalaki nga Naomi nalongwaki na kocouleur na nga balobi na bongo na mitali na miyokeli mawa nakomi koluka nabongisa mbanda baswanisaka ete mbanda batala esika nini aza fort hein? Nga naza boye make-up naza na tya te peut-être mbanda aza nango neti biso toyeba bino basa malili bobanda kosokola so neti abengi yo kosokolaka mbala moko biko wana mosusu abi akataka awa oyoki ndenge alobaki asokolaka ndambo monoko ayo osokolaka ndambo nakoma kosokola mobimba mpo awa mpe soki ezosala mabe lokola botya baparfum bino parfum mpe ebebisaka motu lokola sokola mobimba lokola minga osamba lokola femme africaine omona te ke na bacorona eyaki ya mpo makambo ekomi nini ebebi bozwa ata bafingana lokola bacorona batokisaki bavix na bamai ya moto kuna na bacanada tondo oyoka pourquoi bazwi culture wana mpo na lobiko lokola bino na lobiko na bino bamama bolekisa tante ya kofinganaka finganaka bobongisa bozwa yango lokola bon biso bamongo toloba soki moto afingi yo fo ozwa yango obenga yango mboma liyako motema sandu. Donc moni soki moto ofinga afingi otengama donc yo ozwa yango vraiment lokola exemple mo beloko no otya na motema oluka soko bando bongo okomi soko kovivre par rapport ya injure wana. Vous voyez, bayebisanga par exemple non ayando oza na nde bango baloba baleki biso donc osoko motala bango la femme occidentale aviva ndeni ah, ça nini spécialité neza wapi. Et maintenant moi je commence à vivre par rapport à ça, pas comme elle, par rapport à ça, par rapport ya injure wana. Eh, yango wana babenga yango mboma liyako motema sanduku donc bomba na motema tala yango c'est comme ça. Nani nga na mona ngo c'est ça, c'est ça des passe-temps. Bato ba fille ya caractère akosa makambo wana te. On en est de preuve basi ya poto bango babenga basi ya poto ba basi ya mwindu tout ça biso ba africaine mpo longa bon libako obeti omoni kama pa mingi libako nga no tobeti libanga mo nzela yo leki kaka biso nyonso toraisonnaka tolanda ata tolandaka te oyo leki eza que non opportunité yo zwi avant ngai vraiment peut-être non ya parce que eza mpe kaka babi touche meme na Rome eza te kaka kobonga na ngai eza nini kobonga ngai mpe mosusu eza na banzela mosusu oyo biso toluka eza juste kaka nini bonheur. Vous comprenez? Donc si eza kaka mpona mibali nde moto oswanela toyeba nde kosimba mibali na biso. Ouais, c'est comme ça. Ok, merci beaucoup Nams. Alobi soki eza kaka mpona mibali nde toswanela il faut toyeba. Kobomba mibali na biso. Une autre question eza que tozomona makambo yango nde ezokendele ya biso, tozofinganaka biso na biso, toza na facilité ya langue, surtout nous le fille africain, le congolais, la plupart c'est vraiment le femme congolaise, tu vois. Eloko moko eyelinga na motu, quand on parlait d'ici, on avait Nada Mastor asali mpe vidéo par rapport ya ba un jour wana kaka nde bafille tozofingana, ekomi onga naleki oyo na français. Est ce que français ezalaka mayele na Eh, français te. Epesaka mpe libala? Te, français eza langue. Soki français epesa basa poto babala, oraisonne bango banso babalaka te, mais basa poto, la majorité basa poto bafille mère, la majorité, parce que par rapport na bango nde baza na ngai na lelo mo boye kuna sepela na bango ngai na bango lelo mo boye ke amoni cette prise en charge oyo bazalaka nango, bango nde bakendela nango soko mabe. Amoni indépendance wana ekomisa bango nde teti balekisa nde mungwa yango ekoma ocréele bango baproblème lelo, vous voyez. Or il est des vocations qu'une femme soit soumise. Faut pas là, faut pas oublier. Nga nayeba te, eloko ezosala ezosanga mpasi, moto avandi mpenza araisonne, acréer réseaux sociaux na ye, compte na ye na makambo na ye wana nyonso ezalaki mpona kofacilite communication, kofacilite injure te. Oh, boyeba kosalela te mo foto, oyeba kosalela eloko na mokolo nyonso atala yango asilika oyo bokomomemo mabe, parce que bénéfice nango eza nini? Qu'est-ce qu'il lui va gagner? Akoma kotala miyokeli ma mpo nini asalaki eloko moni. Batika biso tovanda biso bato tovandi. Yo oleki motu na kitoko, vanda kitoko na yo. Yo oleki motu na mabe, vanda na mabe na yo. Nda revenir na question na yo, français eza bonheur te, mpo soki langue ezalaki bonheur, mais motu na motu alingaki azala daya na bapart na ye ya bonheur. Mais ta mosusu mpe Disney Channel asala mbongo te, parce que Disney Channel baza na nini na bango, agence na bango ya traduction, bato baza wana, mais ye mpe asala mbongo te. Mais ta mosusu mpe awa yo otalaka nini na film mo boye awa tosala ngo na ndenge azobenga bamoya mopaka aza mwende aza soki bahindusa wana. Ah non, na langue na bango, bien que eza na langue na bango, batraduction Disney babimi na français, baaméricain baloba baanglais, totraduire yango na français, tolobaka bon. C'est par rapport ya facilité, hein. Moni biso lokola tosibisa colonisation, hein? Yango wana epanzana balangue wana, epanzana mokili mobimba, epesa langue mwa force. E bozala soude na force wana te, bokóma kofingela yango bato lokola ekomi lokola neti mwa or mwa boye, lokola mwa bijou e. Je vais demander à Maweja de nous mettre la vidéo de Master Nada, PD Nada, apesaki mwa conseil mpona mambo ya kofingana wana. Habillé mokonzi ya mboka moto atindaki ye. Voilà, je ne pourrais pas beaucoup parler. On revient juste après, merci. Bonjour, je suis venu mettre fin na makambo tozosala ya koswanaka kofinganaka na TikTok. Batindi nga na ye koloba boye, bakonzi batindi nga, oyoki, bakonzi nde batindi nga. Bino bato bakomi kofingana na TikTok, oyo bato poto baleki, oyo bato kini baleki. Bon, le débat, ça va se faire maintenant en français, oyoki. Nga na obanda na kofinga na français, boyokake français eza pasi mpo kolingala tozofinga na makasi, tokende yango nao na français. Oyebisi nga ona. Tozofinga noka na bageste mpo français, à force de formuler une phrase en français, je peux aussi bambordiner ma tête comme ça pour une relation bête de TikTok. C'est quoi ça? La réservation que nous avons relevée, c'est pas le fini. Ok, na français na okangama, mais so na lingala ya kaka nga naleki, oleki, mais en français, moi je dépasse le sous des moutons. T'as la français de l'exception, n'importe quoi. J'ai fait éjaculer ma matière. Mon Dieu, mais. Tout sur ce plateau, je suis là, Myriam Koulou avec Nams Ingongo l'américaine, Naomi, donc tout ce qui se passe, comme le femme bazoza na facilité au fin, un message puis conseil ou couper ça na bon. Pour moi, na kosepesa bango te, bacontinue ebon ntango babanda wango azalaki, bacontinue moto ya moto asala mamu na ye na ndenge na ye, parce qu'en tout cas nga vraiment naza vraiment d'accord te. Réseaux sociaux, bango bayeba nde osala eloko, moto ya moto ayeba vraiment ezalaki te mpo na facilité ya communication. Ezalaki te mpona makambo ya kofingana fingana. Moto ya moto vraiment abongisa oyo amoni aza kitoko, agarde kitoko na ye, oyo aza mabe agarde mabe na agarde français na ye wana. Mosusu na yobaki nini? Donc soki ozalaki exige nga naloba linga eza loko opimela nga fufu. Donc moto abongo ayebi déjà eloko aloka, moto ya moto avanda na esika na ye vraiment. Ok, merci beaucoup. Voilà, nous sommes arrivés presque à la fin de notre émission d'aujourd'hui. On a parlé de la femme. La femme, baza la facilité ya fingana. La femme bazo kisa ba maman soni malgré tout ça dans le monde de la femme. Mais bon, au niveau bazo fingana. Et ça la soni, ça la bien. Moi, ce que je peux dire, mon moi si azala exemplaire parce que papa ntango abimaka na ntongo atikaka biso na ndako nde mpo toedike bana, topesa bana éducation. Mais soki yo mama oza déjà na facilité ya kofinga boye, donc esalaka vraiment vraiment bien te. Il faut changer ba comportement. Même la Bible nous dit: celui qui trouve une bonne femme trouve le bonheur. Donc changer ba comportement. Mobali oyo obala a trouver bonheur, a trouver niveau ya impolitesse wana te. C'est parce que moto moko na kati na bino azalaka impoli. Yo mibali ya bino ya poto bayaka kotonga bino awa epa biso basi na bino yaki basi na bango ya Kine awa. Donc bomeka un peu kochanger, ekosala biso bientôt boma moto toza famille comprendre mingi wana. Tomoni mindele esika baofinga biso, tezaka biso na biso nde tofingana. Donc moi je dis encore merci à Mawaja qui était derrière la caméra. Merci à toutes ces personnes qui nous ont assistés aujourd'hui. Merci à Rachel Chaco. Merci à Tonton Thierry Vita de Vita. Merci à Léa Yenga Moninga Yamutu. Maman Chantal Koulou, la femme de Martin Koulou. Nadine Koulou Makaya, tata des enfants. Gaspard Koulou, Popo Koulou, je vous salue aussi. Normi, tu as des gens à dire bonjour? Ah, pas trop. Hein. Je salue que mon fils et mes big salutations à celui que j'appelle Eder Mabenza Mzoud. De gros bisous. Ouais, c'est tout. Hein. Ah non, ah, t'es non, pied. Voilà, on vous aime beaucoup, beaucoup. On se retrouve prochainement. Bisous, bye.